Isaac News et Télévision. L'homme simple, José Young. Partition ma bien, lié l'image. Il y a un temps pour toutes les choses dans ce monde. Sosola. Sosolam, yeah, yeah, yeah. Sosolam, Ako mingebu. Ça c'est Océane. Botan et Océane. La fille de maman Nicole. Non, maman, s'il te plaît. Excusez-moi. Océane. Oui. Océane. Ah bon, mais on va pas poiler. Les Congolais, ça t'a pas vu la vidéo d'une maman, elle a fait moi, ça c'est Océane. Océane Piana. On m'a tourné même pas. Tourné en bataille là. La fille à maman Nicole. La fille à maman Nicole. Balouka lo bataille. Je fuis les réseaux sociaux. Balouka lo bataille là. Je prends une jeune ici. Les filles à maman. Balouka lo bataille. Akola kabo. Taba caprice. Taba caprice. Akola kabo. Avec ça, quand je crois que l'accident dans le champ, le rôle l'accident était dans le champ. Voilà, bonjour, bonsoir. Na batunyos oyo balanda kabiso na kati ya Isaac News et Télévision. Na pesi bino nyonso mbote. Losako na batunyonso oyo ba pesa biso confiance pe ba considéra kabiso. Ezawa bino José Young l'homme simple. Nazana batu oyo bazawa na pona souhaiter bino bambote na bino nyonso na mabota na bino bato nyonso bazana passe pe minyoko po ya nini nzamba bate la bino o ba malade bazala guéri. Voilà o pe bazoluka bozui bazoluka nyonso nzambe a consoler mitema na bino o ba kufeli nzambe bondisa mitema na bino tozana affaire ya mwana na biso Océane Piana. Makambo kita mata mata kita mata Jibem Piana memingambo batu misu bazoya oh non bo souhaiter lisusu Jibem Piana ba mes condoléances ça suffit pour tout excès nuit na ebité mbokani nezala bongo vraiment eza passé na pesombo te bien les mange na pesombo te mama Karine lotala patrona mama Emekonde lo sako na yo Aziza mama na Jise Losako, mama Ro Losako, mama Yolande Leconte Losako, Véromea Losako, Yuyu Maku Losako. On est toujours ensemble. Ceux qui n'ont s'abonné na Isaac News et Télévision, abonnez-vous, partagez, likez et ça la biso bien. Tia commentaire on a te répondre. Bandeko makambu ona bandai koloba makambu ya mwana na biso Océane Piana mwana Jibe Piana Minadam papa chéri bakombo eze belé oyaye mukulu abankulu donc nyonso wana kaka moto pamba mwana na ye azwaki likama yani na accident. Sikoyo makambo kita mata kita oy na ya lokuta na ya solo nyonso to consommer ango kaka. Mais après kokufa ya mwana eloko moko ebimaki $20 mosaka lobike $20 na kaleson eza mosaka. Mais ngana kozala franc to tamboli na ba réseaux sociaux nyonso. Non, na moni place musaka lobby makambo wana te. Ata audio musaka nano ebimite. Il faut tous à la fra. To yoka kaka makambo wana ebimi epa ya manana. Manana oyo ndeko na biso de choix yambaki ye. Alobaki o akoloba. Ata batu nyonso bache tozo yoka kaka manana mutu azoloba. Bandeko. Kaka ye mutu azoloba.
me bandeko makambo eza ebele tofandi kaka boye pa ndeko na biso Roger Ngandu abimi. Roger Ngandu aye ko répondre biso nyonso po biso nyonso salaki que Roger Ngandu alekaki kosala kuna apesaki mwana 20 000 pe azwaki kaleso na yo yango après wana mwana ye kozwa aye kozwa likama ya accident lelo yo tozolela ye wana eza biso ba congolais ndenge tozalaka mais sikoyo makambo yango eza Roger Ngandu bayambi a répondre musaka tokoloba po mbabalobi makambo yango eute pa musaka a répondre biso te a répondre musaka tozosala analyse moko très simple a répondre musaka a répondre biso te Congo nasepela na Congo makazi po Congo eza na ndenge nango a répondre musaka nazotiela bino audio oyo Roger Ngandu a répondre musaka na ba congolais na mama nana mais toko développer makambo mosusu sima tolanda audio bongo tozonga tocha commentaire toleka Roger Ngandu est sage. Le dernier périple européen, il y a Roger Ngandu, et ça dit que dans retour nayo, liwa, il y a moana. Et ko il a biso sango, il y a liwa et ko il a biso. Mais après sango wango anande tout le monde il y a moana biso océane. C'est Roger Ngandu qui est parti comme émissaire, qui a remis une enveloppe de 20 000 $ au sous-vêtements et bungi et tout. Roger Ngandu est derrière cette mort. Qu'en est-il exactement? Roger Ngandu est quand même passé voir l'enfant avant sa mort. Comment vous réagissez? Moi je rigole, ça c'est vraiment la communauté congolaise. Bazana, aucun respect même Yabaoui. Aucun respect. Joué. Mami Lela, Virginie Manganga, pour ne parler que de vous. Vous avez un succès dans Moussala Oyo. Vous avez bien. Vous avez respecté la déontologie journalistique. Les gens vous respectent. Quand tu invites une personne, j'ai affaire à une personne et je dois respecter l'engagement. Mais Oyo les Kalelo, je ne sais pas, peut-être pour Mingi va passer là-bas, on a bande de l'école. Ingire bandi, ingire bandi. Une certaine logique dans ta tête. Mingi va éducation, ça bafoué, permettez-moi le terme. Ah, Roger Ngandu. C'est ça compliqué. Et ça va pas trop la chaîne ou bien dans la carte naïe, va créer adresse beaucoup. Si on est dans la société, bango bazo mesurer en côté, neti bande konabiso, ba chroniqueur, c'est vraiment du n'importe quoi. Bango moko pour se faire salir, qu'on finga ba sexe ya ba maman, ils ont dérangé, bango dérangé comme déjà na point wana. Azota la tisoraza moi si un jour azala obligé à okikuta la belle famille, bako balaye azana ban, même bao bazana bana. L'éducation bana na bango ezota la bango parce que ce que tali ba langage bazo tenir na ba émission na bango tu vas te dire est-ce que bato va penser à la lendemain. Je suis désolé. Oui, bakokota normalement il faut pas ça là. Il faut pas ça pour leur intérêt égoïste. C'est vraiment du n'importe quoi. Les colons n'ont pas besoin de respect na baoïté. Mouta koufi besoin de respect d'aïté. Les lourds mon chroniqueur moka les gars lobi. Moutotel a rekoufa. Daniel Ebondo, grand frère Roger Ngandu a rekoufa. Papi Ngandu le New Roots a rekoufa. Mais il ne faut pas oser la prophète pour le bagage mouton. C'est naturel, nous tous on va mourir. Et les gens croient à ça. Et par le bagage au koufa. Et dans la moutotel a koufi, c'est vrai. C'est naturel. Même mouton azol balade no makamboana a koufa. Non, na solo là na océan de vive voix boété. Je n'ai pas son numéro de téléphone. Je ne sais pas. Elle habite où? Na yé barakou tout est sur la Congo, soit dans l'Italie, soit dans la France. Moi, je travaille pour papa chéri. Je ne travaille pas pour sa famille. Pour sa famille, hein? Récombler les choses.
makamuna eza cuisine interne ya famille na ye ezayi ngana suka na niveau d'administration il y a orchestre donc ekotala Océane pourquoi ngana na France qui mission de service na bandi luka mwana papa chéri Océane pour quelle raison na bouille non na mona même pas 20 000 euros faut être bête faut vraiment être bête aéroport mon côté que vous l'exa plus de 10 000 $. Faut aller 9 900 20 000 euros. Na memela ki ngwa na kasha ki ngwa wapi. Kaleso na benda ki una kibaki konso ya Kinshasa ozaka mutazo sokola tandi na tol yo ki oyibi to na banda kwa poto ya la bien structuré. Franchement c'est n'importe quoi. Derrière ça, il y même a... mensonge, au niveau créer mensonge, il faut être intelligent pour créer mensonge. Il faut amailler les pots, mensonge à tenir debout. Si vous avez bête, au moins que mensonge, vous avez maintenant, ils ont simbaté na bateau, vous avez réfléchi. Donc c'est vraiment une... When we talk about protecting perishables. Bandeko, voilà. Tozongi. Makambo yo Roger Ngando alobi akutana na nani te. Nana mona ite. Mais Congolais azana ana art moko. Yazo pekisa batu kofinga yepa azo finga. Wana Congolais. Azo finga proprement. Mais na mutu azo finga batu ba bête. Na mutu azo de bino nyonso bo finga. Mutu azo finga ke batu baza ba illettré ba kenda na no classité ba kota na ba fana bande l'école te donc nyonso wana eza ko finga. Na o azo finga mama il faut boyiba eloko koloba. Ilngozala olobi malamu ke okuta na ete répondre simplement ke oke ko créer makambo mususu. Bande ko ba Congolais to na problème wana. Biso nyonso. To na problème wana. Yo zo pekisa oyo nzoka yo po salaka yango. Ko jengando ba tunu question. No ba oui, na kida mission de service. Namona ina noté, namona yete, makamuna kande ngo répondre nake, makamuna bango wana etalingati. Papa chéri, Jibem Piana, makamune ezali ya famille na ye, wana eza famille na ye, ngana salaka, musala, compagnie na biso eza BCBG, o ya famille, répondre, ke okenda kokota, ba fana bande de école, ba chroniqueur, tout ça, ezaka ba chroniqueur, wana ka pe mutu basala ke, bino bozala. Basala pe bino bozala. Opa yambi wana zapika chroniqueur. Ba ope zoku misawana batupe ya bagaf. Bazo samba pe. Ba oyo okumisa. Bazo samba pe. Ba detourna lupangu. Ba oyo okumisa ke baza ba vrai journaliste, ba chroniqueur ya bien, bazo samba. Na bana noko na ba. Tala, na mokilo mutu aza parfait azati. Quand Jésus-Christ, quand Nzambe, mutu aza clean. Yaka simplement lobaka ke makamwana kutunga na ebite na sola na mwana te tout ça. Et ça simple. Que bomi bomaka nzoto ko ke kutsa ko ebisa bato baza ba bête baza boye tout ça nyonso wana pourquoi ba makambo ebele wana pourquoi bandeko mokilo e baby lokute ko mo la taper place tali kambuyo flou kaka mutu malonga ko pesa biso likambo malonga azate siko likambo 20,000 utaki wapi pro likambo kaleso utaki wapi
nga pe na yebi na internet obo mona oyo na internet 80% biloko eyaka ezaka ya pe ya solo 80% ekozala ya solo ya lokuta pe eza ebele yango wana nde internet oyo ya biso me eza mpe na bato baloba verite bazali neti biso oyo nakoki ekosa mpona zwani ngai miso soki naza convaincu te naosala yango te mpona kokaka mpe kokosa yango te nakefondele mutu likambo nakokoka yango te naloba kaka A eza A B eza B esili yango ndeko nayebisa bino kaka ke botala mpe babisika mpo bino bacongolais majorité boluka baplace oyo lokuta ya bongo eza création ya boyi mpo ti lelo nazoloba bien ti lelo audio ya musaka ebimi te ta mosusu basololaki na manana na nkuku mais un jour soki eza ya solo ekobima kaka telefone mpe ekufi te mais un jour po ata mosusu sikoyo me nayebisa bino bokroyaka 80% 20% totika na lokuta Roger Ngandu nakofinga bato na makambo nyonso a répondre Musaka pa répondre biso ke jamais atika okutana na nini ata pa akutani akondima pete biloko wana pe eza bongo ata akutani akondima te toyebi ba mutu tolongola kuto onani ata akutanaki na akondima te ata akutani akondima te wana pe toretenir tokolongola ekivoke wana te soki na minito ata bakutanaki na ye akufi na ye nani oyo aya alobaki ozokosa papa tokutaneke bo ozokosa poani iso mona ngai bongo ti Roger Ngandu azala mingi wana epa jibe mpiana mona na soki ake ndenge andoke kino wana Roger Ngandu na amona ete awangani ye isa akufi aloba nini ilingo ozalaka bongo kongole nasepela na bino boyeba neni ya oloba te mais bamaloba na bino tokangaka yango kaka nano namona ete me ayaka wana azali mpe na feti ya Abraham Roger Ngandu mpe azalaki wana amonaki ye aya mpe wana omona ye wanganaka alobaki natikali komona ete nayaki mission de service me kolobaki nano namona ete en face boy so mona ye Roger toyebi te soki nani azoloba ya solo me biso tolingaka kaka maloba oyo olobi wana toyebi mpe koyebisa bandeko kolobaki na mokilo bato basakana na biso te ndeko mwasi wana tiki ayaka wana mpe asoname Océane Mpiana Roger Ngandu nano amona ye te me ngai nayebi ke ta mosusu esa amona ye mpo na feti ya Abraham Roger Ngandu mpe azalaki ye aza pembe na jibe te bana ya jibe wana nyonso okosa biso po wana ça va voilà bandeko toyaki ka na analyse wana muke nani o aloba vérité Roger Ngandu alobi afingi bino ba bête bo raisonner malamu bino bato bokosaki makambo mais biso toyebi ke 80% biloko yaka na internet ezaka entre tamosusu mpe ya solo toloba nini moto mpe akoki kocontredire biso ye wana akufi tokosamba na moto te botika malamu ezaki wa bino José l'homme simple bye bye